soka zo yamba modèle zo mona kaka ticket zo tinda mwana ko peso $10 à ticket et la ticket baso mona quoi li papa mona pas tinda ibi ko ibité papa m'a dit prends ali maboko tout en quoi corona na le boko pe ya gauche et puis ça mona ngwa peso faut que na zo tia maboko bazo kamwa yo na boya kamete boko nginda na mwa oyo amen mais na nini faut signaler des cieux. Mbote bandeko balandi ya Iderngom TV. Tozali susu na esonga mokolo lelo ko présenter bino émission obo mesana kolanda Anu le Congo. Na Anu le Congo na biso toyambi bongo moto oyo boyebi le grand pasteur John. Moi écoute na lo bateka se présenter po etazali mupaya tazali moto bino to boyebi mbote pasteur John. Mbote mon frère. Pasteur John tu es susu kolokayo tosali ba tokokolo ba tosali ba démarche belé pona to luka to découvrir yo po to meka kozwa mateo mesana kopesa bandeko mateo mesana kopesa biso ba congolais mateo mbesaka mokili nyonso to o akosepa ngo akoyoka na ebite soki lité yango ya lelo eza ya nini. Bon merci vraiment de konanga kitoko moni epesi na mbote na Iderngom na bino nyonso surtout ba initiative na bino bozoko ya kosunga ba oyo basala esengo pona Congo malgré tout ba bosana bango me bino botika bango te. Oyebi mateya esilaka te mateya eza lokola biloko toliaka chaque jour po etonga nzoto biso moko toliaka tonga nzoto tosala perte ya kolesa nzoto mpo ezokotisa bamanka mais nzoto na biso moko mpe komisa biso lobi fo ezalaka na remboursement ya kolia mpo yango ekola yo moko na yo boza na kati ya yo moko olesaka yo mais yo moko ndenge akolisaka yo oyebaka te mais yo oza na kati ya yo ozokende ntina konuna. Arrêtez de comprendre moi c'est moi. Premier dans le Bible. Moni nga kolonga nga. Na yeba ke na koma kolonga tangu na zoka initiative erotika ba parents bati ko tanga kal na makambo na zo sala po équiper bango te. Bango ba botanga ba kolisinga. Ba zwanga na charge le na kokaka te. Erne ko siture ke ba yo parents na komi na âge ko mona makambo nyonso. Botika sko makambo ngo na sala selonga. Na bota mine longi na bino me na kosama makambo esepelisi longi nga moko ba parami bakanta so ba boti mwana fo mwana landa kama makambo na bango po esi longi na bango te papa otanga zala tanto nzela nchiki yanga te na ko bima kota commerce to boye ipesi nga pe lupemba na te so comprendre sikoyo initiative ya kokoma mutu na vie toke malembe kokoma mutu n'est pas dit que osimba ba million kokoma mutu ezana nu kokoma mutu ke ajo koli okei onuni okembi eloko wana bapesa yango faute or yango base ya kokomisa mutu ke mukile telema mais te so comprendre omoninga tina ya mukili na bonga te na ye na ndenge batininga na ya na kokolo na kokoma tina aje kimukolo na somba ndaku to te mutuka te oh te mais soki kaka na komi na engagement ya mwasi moko na mwana ata moko to te ou bien nga moko yebake nazosala part ya kolo moki ndenge achanga na te soso comprendre sikoyo mécanisme ya kobimisa babranche oyo esalaka esengo ya mpo rembourse nde place ekomaka kaka oyo tokomisango lokola faute to bakanganga to sikoyo na to na place tokende batototo zonga place nga azongisaka nzambe kolonga yo muta bombinga komisinga lelo keba makambo mususu etali nzambe te etali yo moko kota na terrain kobonga mususu nzambe akozala yebi te nga moko na force selo calcul ndenge na kuteli mokili na kotosa hiérarchie epesi nga na sa sortir na kosa sortir na nga bia kokoma mvwama te nakoma na catégorie ya place batyelanga na mwasi alingi nga na famille abuo très bien sikoyo awa ndenge toya tokomisa makambo bato misusu ondire yanga oyo nga moko na yela na tika na kota na makambo etalinga te omene toza difficulté eyebanaka te tokojuge oyo zoba bolola alingi obima te nzoka nde pa na ye nzambe atie eta mort aza nzete ya elanga ekuti ye na mbula akobima ndenge riske yo lokola obeti kope esimbi il faut ka nga mpe esimba na ndenge oyo esimbi non tokokende biso mbaye na kompani batalinga muta nzoto mike baponinga bazwi pomba babengani eme likambo eza na kati ya makambo komema bakilo ya minene koma na bakilo minene batiki muta bapake baponi muta nzoto mike nayebi te sokozo comprendre so otimbeli changement koyeba nano mona te
na famille bato nyonso batanga bazwi te oyo azalaki handicapé na kati ya famille akomi patron ye azalaki na course akokima mbangu tabongi ndenge nini makambo nazoloba koma moto amonaka aluli mabe aveugle amona te maluli makasi mpo atingami libela nayebi te soko ozocomprendre oyo makambo naloba wana tire siko baperimetre toke base 1 koya mutu eza effort ya yo moko badefisi yo kodefisa na te soko ozocomprendre nga nde omoni nga badefisa nga naye korépondre nga ifo namema nga tina objectif nga moko naye lokwa mutu a remorke asime eza okande babaki nga nzoto kobaka ifo namema mutu a remorke tima ata dinakitisa marchandise basentir ke essence ebebi pamba te na te soko ozocomprendre nga moko kolonga ifo naluka kokomisa nga moko tina kibompaka tina mikolo baséjour nzambe atielanga na vie koma nga moko nakomi na age kolukela nga moko me napesa nga moko foti mpo bato mosusu komisi bafingaki nga nini okofinga nge okangama nga koleka nga moko na courage nakende oluka osa mpe na nga te nalia te etali yo nani koma nakoyoka bato soni mpo nakende oluka li mpe kobimisela nga 100 francs mpo tokola na bango nate so ozocomprendre makambo nazo basoko comprendre nga jazz lere tokomi awa a tozokipe ntiki te a tozokipe fufu apembe te ezala diata ezala nini pufika ekotaki na monoko libumu etondi a tokomi na lere ya quantité mikolo soko ozokende wenze na mbongo moke kotinda misuni ebele te bombardeka mbolongo moko badi ezala mingi ataka moko na 8 défenseur bobeta biso bien nate so ozocomprendre eza bongo période eza période moko ya attaque sans recul kope nyonso kokende baseka batyola soki bimisi sachet okozonga na siffle na monoko nakosi vraiment période oyo toza oza ministre kende kuna nga mungamba tika nga estce 100 francs bata cravate na 100 francs bata tricot elemba na wenze bakopona ya cravate baboya tricot elemba nyonso 100 francs seke kope to eza kope mabe ya bato misusu alingi mpo lokumu nemonana fo batia na terrasse stadi bato batondi babetele maboko or terrain ate ya quartier ya zelo soki bato batondi ekomi terrain nyonso ekosaka nabi te soso comprendre yebela schéma conseil na opesa yo kotikela nzambe nyongo makanisi te komisi asalaka oyo ya nyongo asa asala biso ekoka nzambe alandela nanu bafourmi akota na mabanki azonga kotama pungupungu ayakotala yo mutu depese koza mokolo landanga bien omoni awa yo moko pesa yo moko yo nayebi te soko ozolanda calcule landanga wana mpenza serie place bato bazocomprendre te omoni nga mpo nakoma lobi fo nalia avant nalia fo nazala na mbongo mpo na kozala na mbongo fo kolukela mbongo balukaka mbongo ndenge nini balukelaka mbongo kopi siko kopi nakobeta te na esengo na bino mpo botindi nga nakokende mpe na loyenge na bino te mpo bomemi nga nzela mai nalanda bino nakende okufa na ebale mpo eza makambo na nga te salaka eloko osentir ke opende simbi na nga kokende voyage ya loyenge te mpo baninga bakendaki angola nga mpe nakende yo nde kozwa masasi kende na objectif ke namoni awa moyen te fo nakende kaka angola te soso comprendre ebele bakende ya poto nyonso basertufa na poto te mais poto etikala komba poto mpe epesaka lokumu kuna kende otala ebele babatama na kati ondre badinda loko bamungwa bamonanaka te nano mona te moto afai na kisasa ke voyage ya bakongo ne ya bandundu azongi mpe patron azali mingi est-ce que bato ebele batie mituka na prince bake voyage ate ya braza est-ce que ebele basomi bandako ate ya mike batongi babimi libanda kongo mpe lakisi ke nzambe apambolaka kote nyonso mabe na yo nanga oza na susi ya kobonga me olingaka nzela kobongelela ndenge esenga te or hiérarchie ya kobonga nazozongela okoki kokende eglise te yo na nzambe boza na mama na rando mpo aponela lifelo mpo olinga ye te me na mokili soki otoshi nde mokili esengi okopambola nayebi te so ozocomprendre keba mpe na systeme okende eglise chaque jour omitiki na losambo amweke obengama na nzambe mpo exemple bato miso abenga bango aboya basala akovivre no selo ndenge alingi kwata okobeta lisolo na nani na bato oyo akoki kosambela me fo bimo okende oluka lipa nga so epaser ateinga alleluya nzambe asie bokopambolama na koyamba nanu mpe eza mapamboli amen sipona kozongisa pasi esikoyo tokobongana na nini misala mpe eza ya kokufa naboyaka me te bokonginda na mwa oyo amene me na nini fo signale desie po awa tokoti nzambe na confusion comme si azopimela biso kobonga nzoka nde bateyi bazomema makambo na vufu lai na te so comprendre nga so na paster na bino
na kote ko biso te ke o nzamba ya bisinga ke bino nyoso boko bonga na séminaire jamais na koloba kango te wana na tshenzame na pratique ya faux na koloba ke boya séminaire oya ko tosa nde makambo eza nzamba ko pambola selon catégorie ya vina na ye po ko ya séminaire simbite oza na sinya lipamboli eza oko bonga selo courage na ndenga chela yo mais so na bi ke boya nzamba singa séminaire bonga bino nyos mais nzamba za bon est-ce que lipambola nzamba za prix de gros te oh yango ya le 500 et ça va faire 500 pour battre comme si tout le monde a 500 ya munene na muke prix moko nzamba pambola jamais prix de gros yo yaka okobonga selo technique ndenga chela yo ko tuna ka penza mbete ndengo kobongela to priya trop yo kende ka copy kende kobonga tikela ye ngana liesa kanzoto tina soko malobi na ibaka te na ibaka na soko la partir de ba photo so na di photo ya 2000 na 2020 différent nde mabunde soke na kotetu ganga kolo nzoto na ibaka te mais nga kolonga na bino na soko la te comment mande fe banda moko na kama tie tonda mbanga na yeba te mais na bika kokata soki nga moko kolonga na bino na soko la te na kotuna makamba libanda ndenge nini période toza longwa na stratégie ko pesa ba tu faute comme si osimbisa bango ndambo vina yo nga soki na suite tata mwasi mama leki ngo ya nini yo tata mwasi yo tambla na tata mwasi tango beta ba kopo so $10 to teka ki faire tant que ndwa basi bokena banganda lotoko lango sko tina kindumba osakana mutu komo bunga tena bakuita zero na banganda na tona soko fando komi piaka lo fando gouvernement na masolo mineno ndira mutanga kufa lobi pe yo remanyema fait changer ngama fa balongola na okoyeba talawa okobima mindo asende kozene tala awa na kosa ote okopikwama et puis nazo kam bino bomona ba difficulté pays corona yango eye na place bomi jambika corona eye bokufa bolingi okufa te so bolingi ni moka lo bakio ngala moyi na ngai na feki na yana nzamba sala nga mabe fe asala ngata ata ninyo o ba menga oning nyamoni likakala poli kakala liaka banya ofele ngai me foke ba futa pena nyamu taliboma po batutu basumba na nzela te banya to koma na cabinet li kakala okota ndenge akendo kufa mission de service application appliquée tala awa sakana bandeko batali ya Idengom TV nasi bozo komona makambo pasteur John azako décortiquer maître Rick Manzaka Mankoi Vanison de l'homme sage en tout cas makambo zako luka n'habitez pas ça continuer maté à nous isabiso facilité ça partout te yango moni ba fourmi batambola toujours na groupe ata bota te fourmi fa luka tata moi si bana mama leki basanga na poli papa nzoko mape pepele fourmi za ke goista tambola yemoko alia ke loko te po ko memandenge eleki ki kilo schéma omoni mukili conseil ko betela rabatu masolo pasi na oto zokuta nango okosambwisa dignité na yo kende place kopeza eumela te tant que ozokufa te bachola baseka tozali awo conseil na bisio muta komisaka batu lobi eza nzambe ezaka kotonda te poso na kotonda nde bato misu baliaka bien bakenda na sapongi te koma basupporter mpo bawololinga na miyoka mawe nisiko kocha tikinga na 6 match na mite ça comprendre bino basupporter bosekanga te mafu na 6 match tisuka nano mona te joueur a chebi azobeta tolo me babimisi o abetaki o achaki bite batika 6 match na tuni omona te nano mona pia kerta chaba na 8 ba mona ke tina te na quartier zo cha pays kakanzamba nunisi ye omona te ke mutu moko ba bien le kai bele ba betele maboko me na deuxième mi-temps sisité nzamba bomena na 60 ans vie keba na vie conseil sala courageux et puis na sozongela soko za na posa au réussir yokanga bien soko za na engagement ya mwasi o so chezemi to chena pale ona obisa yo po kolinga emona na kapete tango so benga ka mwasi viens je t'aime maman frère je t'aime so benga mwasi yeba ke opikoli mikumba moko ya kilo ona lobaka okecha camion na parking pe kende voyage okoti ba client bongama na caribure ko komiso matadi sinon tena 5 litres na yo pour partout pe za razo souhaiter n'était ça comprendre keba na vie bino nde baocha ba vie na kaka comment muto alukaka mbongo ayebi ko tia koluka baloyenga basi belete so za na mwasi na mwana moko to mibale misatu ebi nga so mema vie na daka daka me ye muto alukaka mbongo yo nanga to sala ka rien kutu ko tonda na o ya lundi ti dimanche za ngambo
Ce qu'on lit lundi mkolongo esilo osuturakutu seigneur tika journée zako alobiko mais okezwa mwasi yo tondaka te oketya su mwasi litoi ochezemi ndeko tokende pai est-ce que wana eza satana jamais likamba satana te komi yo po nga moko lundi tu dimanche na kokozwa fi na nga charge te na keswa mwana batu na cheze zemi nga moko nanu 3 kilo na kokaka te na kebakisa 12 kilo na biso berere kiyungulu eyambaka ebele bimisaka muke yo balola so akoti muke so bimisa kola douche sikoyo beta calcul na place oyo okokokaki sasa ndenge nini bakolektion na molongo ya délivrance bakoseli bamfutema nzoko mfutema mpaka ngai yo te yango nazopesa conseil soki ozokɔta na monde akotya masika ya litoi koma ataka longola lofundu bomba na poche tya na sa mbeto bima tya elongi na moi koma oyo ekoya eya zala lokola mbwa oyo aliaka su na konte ya ndaku te musanika soki amoni fulu nde mikuti bima okufa kotala bakundu bakoti balie yo komele bibembelela nakufi te kende yo so okufi yo osonga okitya fufu roti osoki etika fufu emata biso nyonso biso ni bakitaka te tokomata suka ti suka kaka boni bino boye nyosaka na vie biso toyebi shema vi tokomema ti suka ngai na kokongola vi lokola nzungu ya suka na kolembola vi awo nga na koya simasima mpo nzela place nakoki te yo moninga pakapaka yo ngai naza championnat nga ata bimi na 500 na kotonda lokola moto asimbaki 10 000 mpo nga fek 500 nakolobaka libanga sukala taka moko mpe na babutike ya papamba te babutike bavie Mustafa oyo batiaka libanga 100 mpo ndire ya 600 bavie Yusuf bateka sukala 100 mpo tokama oyo ebeba onitala sikre ate okuti baloso na kati ekoleka likolo oyo ekoleka na triage yebi shema te yo so bazoboyo oya mokili manka bilela lelo kufaka mpe te ngai yosaka na awa nana tinda yo nakoso te awa eza kwata fo oyeba shema nate so comprendre pasteur John na kati awa etikali kokende boulangerie bien kosoma mapambota mibale te oza na manka kende boulangerie tuna bamisa est-ce que bana bafuti te opi akati obimi na 8 ndiro tosa commande demi commande so kuta mutu kanona bandi mombongo mapa po ayeba te futi yo bishema vite yo oya biyaya sino te okotambwa na komba bato na vie bao bazwa indépendance akotia vini bango na mutakala basekande babongaka va vie ya courage acholomaka kaka bamonaka lokola kwata ayebanaka kota azokende te baorge na baorge orge na orge tia bite kotala di baorge mpe lekebe ebele aleleka achebi ache natezo comprendre wana bazokamwa me mutu oyo abongi ndenge yokosoka groupe mosusu te modele akemba ifale kaka azwa shema ya vie eloko bato baprofetize ekomaka mpe ya solo oyo nazoyebisa yo na vie komi yokaka soni te bafamille toya tosenga nzambe te pule ngai nakwela yango nde mponamelanga foti na nga te nalati fares neti bino me batie ngai na défense mai namata mosala nanga kokangisa na ya porter nasala nini so namemi mikumba te makambo ma marché eza te yo tina ngai na take eske ngai aza premier ministre eske ngai aza député wana bataka bato batiaka bi bakomami na marquoire ngai nanaka kiyendi mosuku ta ya réserve akotaka matika na suka keba yo conseil na apesa yo mabe na yo obangi baninga mpo bavandi na bakitya kitoko na fe tokanti bakotoka biloko ya malamu or kofa na kitya kidi basuka kota suka ozwi avantage conseil nazopesa periode oyo tozali yokanga bien na vie ntango ozosambela nzambe okompananga très bien ntango ozokende église yokanga kokende kotuna nzambe bomengo te kende kotuna nzambe ke bomba vi na nga ti mokolo na kokufa oprotege nga sikoyo oyo etikali yo lokola biko oza na nzambe azalaka na yo yokanga kopi nyonso komona esepelisi yo ebetisa bato mabaku to te kende ngamu nayebisi yo nalobi te kokende bakopi nyonso bikendakenda tala kategori okomonaka esimbi na awa nakende ndimela nga soko ke kope kotsolaka mbongo te oyo nayebisi yo okuta na bakamaradi so bozwi $20 bazochola nga kuto balari te nga so nazwi 100 nde na bandi ekonzo or yo soko ke na ndako bimisika ata $5 apamba famille batalaka ke yaya malonga yo yo soko moni mabe yokanga bien yo moto ozopona bakope anatanda nano eye te na kisasa ngai misala eza tokofivre ndenge nini yo moto komisa bandeko nyonso ka bapire ngai naboyaka bapire te
mais ba bandeko ebele basisa biso vala likola fufuna tike so yokinga robeta kope okepa ndeko ndeko nanga mususu bokemba na ye ameko za avance kobonga muke kaka yo bozarane ba pire soka zo yamba modèle zo mona kaka tike zo tinda mwana ko peso $10 a tike et la tike bazo mona ko lipapa mwana pa tinda ibi ko libité papa m'a dit prends ali maboka tout en quoi corona na le boko pe ya gauche et puis ça mwana ngo peso faut que na zo tia maboko bazo kamwa yo neti oyo po batongi ya mingi so zo tala ka muto azaka lokwa papa mais comment ça le koso wana 6 azo kamwa ye tu vas pas partir na bisoto silangala Dieu me voit frère zanga nyoso tika na dignité landa baninga na cop chola masekama kende cop baso ba 20 000 francs ata ba peso 3 000 pana bango ba cholio tango okena karto futi banyonga mapokoti malebo lie ya fo copité tango olanda bango bo mesani bo kabola ndenge moko okomi na dignité ndima soni na ezala pa ba pilo bo lukaka mbongo 100 francs na mutoki soko lata tela mba tombola tango ke na tour na famille bo kena ma fête na matanga tango ba mono fandi bo peso valeur ye penza sana bana ma ko tela biso te penza te mais soko zaka ka yaya o ebendeko alingi bitambola tambana ba famille pona ko za ticket tala e ana bandeko na boite ndeko mususu ko bomba dignité na yo mais mususu bi valeur na ote na lebisa yo ya ona ba chaque fois e ana bandeko mususu tala bango pozo ticket na fufu yo torsiona o torsiona ndako o yeba si ebela ki na 7h son ngombe la ti ya komba na lopangu te et aussi là ole ka ti le wa camion à vitesse ti na yo soko si son ngombe ya tala bidon ma lingeka chaba bidon na pa wa osimba tie koma pi osuka le kitana se o bariki na sima tango meki be simto zuti pendo bwa ki poa tango zo saka le pakabe ya yo sawa pi ko dongo la pondu okoyeba wana soko saka na komo tala mwana ya tikela noko mabele lokuma tikelo wana me yo kama isala kifunda okoyeba tango nyoka malokete kata na le mutabisa desa iseta nyoka mina makamna yo bisa denda na nzelate oto tambola mabe yimta tinda ko timbo saki boyo denda na bapasi wana ke nyokola bato asesa accident bino bitambola tamboka ngulu tala awa foyeba omoninga mama na challenger ngata na ti cravate na veste sona tamanika kamie kufa ba otindika ekeba yo non simba kwa camion nanga chapwa taba pesa mboto moka vie de yo yao lumba o sa naluka kama de semana bakse petit nanga mana na fièvre ne so kitate fona so mbele kisi na baksaka ka nanga na mbongo mena baksaka o ko bateli ya Idengom TV bozali komona pasteur John Ndenga zali ko décortiquer en tout cas matea o esunga biso nyonso tuwa po tezali ba réalité o toza komona na mboka pe na mokili kufa bango moko kokotaka batu banyongo esilaka te yana ozotamba na banyonga ngana ko vanda te na tamba na bakombo bandeko na ngalo kwa carte géographique ya pays j'ai dit ça pas ya koko na bandana France a pas ya mami na bumbu on a tale mingi pe manan yo tamba na vélo nini nga yo saka ngana mama na motala on a biso ngana mam nga tali yota bana na kota kango so kesimbite petit bana li yota na timbolam ko fente ko ganga pose information correcte o botela ngo bengani bango ko meki na octobre makuita après 4e po bilo bazaka 3 kutika so na 4e mais c'est le bon moment au sanza ba ko récupérer bon dunda na miso na ngana tala bolia kango o so bakata to selo ngaba kenango o melima ya lozi force yo keba za kwata yo me ma vie mai tala mboko so yebite o ko leka ko kamwa mukilezo le ko boye biso to ça comprendre bisana technique de que tala bato bele bakenda poto bakenda na avion te bakenda makolo misutu bakenda ki clandestin neti pire gamo babenga pas ça au moninga na ya poto ya sama suwa na bateau lona koma prêtre batika e vie ngona qui ne risque rien na rien yo zo senga obonga nzela ko bongo zo kokate comment zo senga ba cha titulaire na match à stade mais na match à quartier na to na balle no basimisa ko bila ko l'arbitre yo za mutandenge nini yo tiens ah on presque ça faut oyela nini conseil na zo zongela chaque fois ke bana vie eboya mutute vie telemela mutu soki ya moko boyo po telemela yango na lo ba chaque fois pe na zongela mon wa famille to ya conseil gratuit
keba kopesaka yo moko foti te tanki oyebi ndenge oyela te biso tu batya biso kotya sekanga na kopi na nga me na force na suka peso limite na nge pe epesamela nini ekoleka nga na nga onga moko na force akisukeli wana epuis koma olingi okomisa fourmi lipungupungu koma olingi okomisa lipungupungu likelele non ndeko na bana makama mike tala epuis nana alobaki ke soki ozwi bomengo nde kozala lese koleka bato bazwa bomengo te chaque catégorie ya vie eza na esengo nzambe atyela exemple nalobaka chaque fois oyo abali na mariage est ce que libala na ye lokola na mariage oyo ya ngai ayaka tofanda nde eza fo libala nyonso eza maba ebimisaka bana nazangi nde bamoyen ya konore mwasi na misu na bino tanto na vérité nabenga mwasi yaka tofanda nalingai na vérité mpe nasalaki baaction oyo eleki ete moto asala alliance naje soso comprendre wana separaka dede est ce que lokola nasalaka mosala salite nazanga mbongo nde nakokobomba mwasi na bana misato to minei te combien de papa bazanga mbongo babomba biso bana ba 8 na bandeko tata mwasi salaire moke moto akufa aza te mpe tokola bien bekola mame ozokama likambo soki na ndako ya $300 papa kokoka te mais mpo na kotala engagement bato 8 na ndako azobomba biso ndenge nini schéma tactique tala pesa confiance na oyo oza lokumu na yo babebiselo yango te namona jamais réunion ya banyama fourmi bacholama mpo aza moke par rapport a balikeleli na banzoko jamais fourmi mpo azaka na mo adire mpo na zambe mpo aza na part na ye kote bafourmi baza so bayindiseli meme balion balalaka wana te so bofandi bamatali bino ekomi guerre ete olongwa mpe ekomi yombe keba yo moto na terrain na ye nayebi te so ozo comprendre pesa kote oza valeur conseil na opia yo nalala na ndako ya kikuku olala na 10 étage tolalika na banda soko matili kola eponche nga litoko nanimbi te soko olambi na rechaud nga nalemi na mota bakoni ekobela te soko olati bilamba ya ville nga ya tombola natambo ya mutakala yo change ba $1000 nga change ka $10 biso tu bado osali voyage avion nga ya balinière ezaka bavoyage oyo napena so comprendre nga keba omoni nga soko esimbi te nazaka tout terrain nga tout le côté nazaka base seri moko boye madame ayebisi ngai papa matembelo na quartier baseki nga trop na suki lelo matembelo bindunda lelo kuna ngai ngai papa tata baponaka ta bafleur nga bimama za lese lelo nakomisa bango omoi nasenga moi lelo tous les portes ya ndako 6 bakotambola mulongo mpo basengo biloko ya biro ya na soso nga bizela yo nakenda kope moko so wapi esila ba 17h30 nasitukabe pa bambonga ngo kaka oyo kokaka mpe misuni te nga biyelo libala ekufi maleme libongo kotabara moto nakota nakende ekeba oyebi bambisa kokaka ko etikaka na bamasuwa bakomba yango na kombo esangana na bandambo makayabu batombola yango ngongi boye 300 yoka moshere matate wana so peye 2 bote komi loko anniversaire risque napiaka bote moko ya 300 batomboka ngongi okuta nde makayabu na kati ya mike bambisa kokauka mais ezaka mpe na banani banyama mbisi ebele soki ozopesa madame koti ekilaki kotrie bambisi banyama mingi te mpo ekosisa mbisi ngeso kilo koti oka na konte bambinzo utaki na mbisi azonga kuna biloko mpe soki otie na makayabu soki otieka na matembele ba yebaki bavoisin soki bayika soleki ekote oyo sola makayabu soki ezongi boye sola mbisi okauka ezonga mpe sola nzombo kengela na moto okolongwa te mpo so bafongoli bakokamba zaka wana so tunika makoko baka ezalaki ya bapaya mayekoka biso mpo biloko mpe soki ebeli bakabola yango nzunga kotengama mpo silo tokotoka mabele oyebi shema oyo na mpe so périmètre kisasa toleka bachallenge yoyebi vite ozoya mai lokola mangai obeta nde sola pasi ebembe nanu bacola bongo yo moto akotala yo ntokende olela su bibembe moto akotala longba yo nalelanga te moto akoma soki susi eleki azanga mpasi akolela so amoni ebembe afe ondira azolela ebembe nzoko soko milelela atambaki na moi esimbi te amoniki ebembe conseil na opesa yo pesa vi na yo valeur tika kopesa vi faute nzambo asalaki yo tika memo place alingi koluka te bato babetelo maboko na makambo ekoki te bakumisa me nzoka eza bongo te tambola na ndenge nzambe atindelo bacola me sisa matiti suka makambo mikolo osepelisi entraîneur kosepelisa basupporteri te so basupporter basepeli na yo na suka kotia kotala kobebisi jeu makotika deuxième mi-temps combien babetele bango maboko mpo na bomengo ya mokili me bamerita te deuxième mi-temps basisa te nzambe asani azwa bango yo baseka na nga colanga seka nga
soki coach atali ke nazobeta ndenge atindenga na terrain nakosisa match umela na vie conseil na opesa sepela na bato bapesi yo valeur namona moto ayeba ata kokoma kombo na ye te mais loko azalaka mbamba na vie nzambe asepelisa ye et puis eloko ozoboma biso complexe ya miso est ce que soki bolati varese ya kitoko elakisike na makolo bende bayebi bale tokolata kupa mudinda me nzoko na makolo toza bajo nakotanga te na vie nakolo na famille pauvre na miso na bino sali te mais kote cope mama na courage yebelado o l'air ya kwata système de jeu changer fréquence libanda nazoba epa bamasa natanga te mais côté chez biso so na koti yaya na biso ye yaya azoba azalaka te ono apesa schéma kota na concentration talaka ndenge oyela kolanda elonge mokili te mabe na yo nanga otya vi na opose ndire machekenda mita sa basifle yo eri baninga bakende cope yo fando kanga maboko omoni baona pokwa bolikanga nga descend batika yo prêtre boentouranga ndalo toko ndire matanga moko esilaka te po bakende okunda emilango batiaka orange vert rouge comment ozosenga bambongo mpo olangwa lotoko mapre kolangwa okolia wapi ndeko napesa conseil kobatama na likambo te ya drink na makotala langwa mokolo moko mibale misato ezala habitude te kotikelaka vi tan te montre ezelaka motu te montre elanda montre matoko olambangi ekiti bino bazotyela motema match ekomi na 85 minutes bozopola 1-0 yo jeu de passe ti mikolo jeu de la biso son attaque yo er balingaki okufa na bobebe okufa tokomi yeba komo konte na mwana kokoka match oyo te babuki yo mpe tokobima wapi zala wana yo okosisa match biyaya keba na bambota kisasa bapiro bamona kotango melisaka kaka piro sombelaki butei moko ye natengelako mikolo kola soda oyo abungi azobeta masasi baotengela etikali 4 bal etikali 3 bal esili okoyeba combien de pire na ofungolo frais omonaki sasa bato ozosombela bango biere kaka bato bakotomongo liboso na vi tokomi na courbi na demi-finale opololo olongwe talaki territoire pusani ate obota te bana batata mwasi baotalela yo ye moko yaya azobaza te linga otolama na cope tende na tricot lipapa bambaka ngo nzela mais sachet songaka ndako bandeko nona mwasi balobaka yaya solo ye yo oyo nayebisa koza après leader soko osali setiko osepesa bato bapesa lokume na kati eloko eza te okokola lokola nzete abaoba bakumisaka mezanga misisa okopikwama na te so comprendre awa bar poto conseil napesi yo nga sekanga na façon nyonso mais sachet kende ndako eza lokola so ofingi sapato sapato mabe etengama sapato oko biso nini nayaka na magasin sika na landa nde lokolela tanga naza forme na ye na te so comprendre yebela yo seka sapato asaloni mutu alata epa alingaka mingi makolo yango atengama mingi keba oyo eza vikwata conseil na biso mibomba kokende église mpo na kotuna nzambe bomengo te fo mondimi kende église mpo luka nzambe abombo na badifite baaksida okufa te mais kobonga etali courage na yo soki mpo obateli te nzambe akotindika yo te oyo na biso vrai bosambela mabe yo kebela baleluya goigoy asalaka rien banda balekaki bango bakozala mutu mikila te obenge na kopo nga oyo te mais soki akepa ndeko akuti fufu na moto molimo etindi ngai awa naza na molimo yo sakana awa nakokosela lokola korona yanga moko kpa yo okolia te nakosoli korona sakana osakana osaka na badi pena beta mena fwa ekwei wana iko afufutala yo soki olia apo te pembeni na chrétien naye eza kotala omboka omoni awa yindi boboto bato ezokufa tala mikolo oyo boboto bato ekomi kosila banyama nde ezodoni banyama mikolo baleki bato na boboto nazo ezoshema mikolo oyo mwa fufu na nga pasi na kemi na koluka moto epela na basarche na ziki ekomi demi-finale kokuni bobimeli nga wana yo nakobima babenga kopa toketika na kopa oyo nakotambwisa matete mobimba yo tokobunga nayati tokobunga tozambata liboso babungi nga na yo nakomema bimema yo okota na koti na nga tika nga fufu kuna tokeyako tika nga tozonga tokobunga yo tokozonga 20 tokaba na nzela kwa bombe nga mwe nazongi zonga yo okomba na nga tematika oyo eza kwata yindisa oyebi non succès là au moins 2020 makamba corona oui lokolo kufite osa longola na mutu talaka deuxième étape après corona ko pesa wapi et puis mikolo longola soni
Copie nyonso komona opesa conseil. Bima tana 4 copes meyo mutu moko. Quartier faut avec courageux ndako courageux et là la kanzala te. Vrai coopérant à côté na molonga de délivrance te. Jamais va délivrer coopérant. Mutato du jour. Au sarani be 1000, au le ka secret. Conseil na pesio. Ma bena yo nanga. Au sarana souci ko bonga mais so jusqu'à 10 000 francs et indi. Yamoko au moins ça ba jeune belé ba pambola miteza satana te nzambe. Na ko sote. So ka jusqu'à $20.50. On dit matin que mutalela ki nzala lobby. Na je bisayo. Ndenga kotika bino ba pirier. Okuti bo kabela ke cigarette na ma 200. Afin que na beta tour na zoya. Ake pona bandumba soki na bare wo. Akosala ambiance na ambiance mona pays mabete. Soki yindi ale ko zonga na tongo tango lomka bino na dam. Pe batango ba ba na dam batali boso. Bandeko batali ya Idengom TV. Boyo kindenge Pasteur John auti côté ya biso. En tout cas, oya malamu tozo totala misala. Ezali habitude te ke tozala biso surtout ba fainéant. Teombala na kati ya reine. Bailleur de fonds, fondé de pouvoir. Dino Kansai, Maman Blandine Mwase Alibala, Nadine Moussamba, Pasteur John Yeyowa. En tout cas, tout le monde a makambo ebele pe toko yoka mate ebele na Pasteur John. Pasteur John, ote ibiso na ebite soki conclusion na yo to liloba nini soko ko isa biso. Te conclusion za kake. Na lobaka chaque jour pona rolamsa mutuke, tika ko bambela foti na obatu. Mabenyo so basala yo lokwa nzama permettre kufa te ayebi nyazo lokana suka. Yo nde créer yo. Lukela yo moko yo. Ata lelo lobi te kende musala ko bonga. Nzela ko bongeza ka licho. Faut sekama ukutana bambisika do souffrir de base. Kanga mutebe futaka. Ko za biyoka yokate. Za lokola bombe na mato ya baba. Atuna tatala. Ate ko na sima mukongo pa yoki te. Cha vio sere kende. Vraiment pour la conclusion que na lingara bino, zo vio sere nzamba yebiyo. Cha courage. Ko le la batu bilela le late. Mutum so bete masola passe ndo teki fait secret famille na bino. Talaga ajo komi nango ti lelo. Pourquoi kufa te nzamba bomayo jamais. Toke yo simba. Nzela ko bonga nzela licho. Soko boy milinga ma fufu ma etoka ezate. Makasi ne pepeli. Courage. Numéro nanga 084 75 18 112. Na lela bino surtout fort et puis na pesi mbote na yo moko ndeko nanga kelor ngoma derota. Oli mukasa leader na pesi mbote na yemoko Alfred Amutu. Vraiment base na yemoko Eric Ngoma Manzaka Manko Ikolo Chen. Vraiment Idengom TV bo s'abonner massivement te la pete ngoyo. Numéro nanga boyebi 084 75 18 112. Bambote na kanti boyebi na pesi na ba onyo balinganga sans oublier et bon ngio Priska Estelle na pesi mbote na yemoko couple nzinga Sukid na Caroline du Nord. Coach Chisno Tampote Umela Dada plus 44 74 24 02 54 37. Na pesi mbote na yemoko matufo va ana autrement dit mail parfum. Yependa ba parfait en gros en détail livraison rapide plus 33 75 39 030 94. Na pesi mbote na chérie na ngamoko gros bisous Blandine parce que ça batika yo chérie je t'aime. Na pesi mbote na tété masala mokonza 4 chemin. Na pesi mbote na frère Kapi autrement dit André frère Kapi Oumela. Na pesi mbote na Renate TGV. Na pesi mbote na le consul honoraire de l'Ukraine au Congo Faustin Ngobeya. Na pesi mbote na Mama Lilila Sanabumbu. Sans oublier Verdi Papa na Shaol Mobalia Anna Gombesa na Ukraine. Na pesi mbote na staff nyosa tole peto eza partout. Lo la grâce de Rocha Bas na pesi mbote na Tolia pete mobimbo bolelanga na ebike tozakebele sans oublier ministre la jeune ya hydrocarbure Mondo Moussa pe Papa Rigo na ville Oumela Bas vraiment na lela bino tout fort na pesi mbote na Jean-Claude Dunia na Canada. Merci à ton abi sobotikali tole pete Bas mimai ko na Afrique du Sud Oumela vraiment na zangia koloba bino tout na lela bino tout fort bambote sous sebele na yemoko Diamoneka Sylvain Bas na Dilu Suzanne qui sema na Suisse. Vraiment merci. Balandi ya Congo ya Idengom TV. En tout cas to mesana na Idengom TV. Idengom TV nde makambo. Nazalaki na esenga ko présenter bino émission na biso oyo to mesana ko landa à nous le Congo. Na koki pe jamais ko si cette émission na sans ko remercier bato basunga kingai ba héros da l'ombre. A commencer par yemoko Alfred Ambutu, Mutasimbi machine madaka daka ya Idengom TV. Sans oublier leader Willy Boukassa, le leader charismatique.
Cordon ye moko na sika ozali maître Eric Manzaka Makoy na Bruxelles mbote na yo kuna. En tout cas nakoki ko jamais ko si c'est émission na ngai ça ko remercier Pasteur John na oyo ta andimi ko disposer ta na e pour na kopesa biso mateya oyo kozala bénéfique pour na biso moko pika masidi mbote sika ozwami. Mariam Wasi na Canada mbote na yo euti pa ya Alfred Ambuti. En tout cas Yurland Bol ya mbote na yo ngana bino na site mona nimbala sima. Ciao.